So alingaka alakisa soki aza collègue, alingaka ebeta na caisse héritier te. Alors soki lelo balingi babongisa banzela na bango, moi je vois pas, nandimi te ke bapropos ndenge wana héritier andima yango, andima yango te. Déjà okoloba bakangaka héritier, okendaka kofongola bongo yo mo place bakanga ofongoli te, ndeni yo weli kaka oke ofongolisa oyo bakanga héritier. De Banza London TV. Neti nga déjà Olivier naza libéré, Robeson Pota Olivier nga na libéré, bolibéré mpe mwana mai. Bato boyebi makambo wana, bato boyebi makambo wana, bolibéré Robeson Pota, parce que héritier Watanabe mpe bolibéraki, tomonaki nde bokanga ye succès na ye ti biso mpe toyaki komba wana, tobundi bitumba na héritier Watanabe. Lelo oyo mpe eza le contraire, basololaka très bien na papa na ye, famille tozonga na normal. Donc bolibéré mwana mai. Mais soki oyebi De Banza London TV. Kowuma mpo eloko nyonso bachinois ewumelaka te. Yo ndenge okesomba lokuta, bachinois yebaka ekowumela te. Sikoyo lobi na yo e bafani mpena baopesa su mokongo, parce que babiloko ya boye yango omona ekomake héritier na vie na ye ozongaka, parce que yo ozo représente héritier na plateau. De Banza London TV. Nde bokanga ye succès na ye ti biso mpe toyaki komba wana, tobundi bitumba na héritier Watanabe. Lelo oyo mpe eza le contraire, basololaka très bien na papa na ye, famille tozonga na normal. Donc bolibéré mwana mai. Mais soki oyebi nde ndenge De Banza London TV. Akende oyo bakoma bien na vie na ye, seke yo osepelaka nango te. Olivier ayebi ti Olivier omoni naloba no boye na Tokyo ya ndeko na nga, tozala sincère. Ndenge obanda oya bongo, bamona comprendre niveau ni ya kimotema mabe oza nango, parce que ntango yo osala bongo otali mpe nga te. De Banza London TV avec De Bruno Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir. Bisika banso bota la biso na kata chaîne no bolinga mingi DML TV Original dans votre émission tout ce qui place na culture, émission à référence. Vous l'avez fait toujours, c'est la voix de votre humble serviteur M. Mago, l'apôtre de tous les chroniqueurs, eux, les journalistes, autrement dit, Mobali Nzambe. Tout pesi Nzambe pesi biso makasi makoki, ya mona susu tongo be pokwa lelo merci. La Bible dit, celui qui est fidèle dans les petites choses, il sera dans les grandes choses. C'est important de dire merci à Dieu tant on a pema na bomoyo. Aujourd'hui, toyoko yamba CPI ya mboka, Odile Manzaka Enyame, Gardien Niger comme coach, autrement dit Madame Moro Tebivor. Ah ngaye, Moro Tebivor yo Moro te zana makamba ba ozela ngo na motema moko. Mais lelo to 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 solo na moke. Nazoyeba te ba mission oyo balonga na wongi, pourquoi bazosalaka ba sortie médiatique na ba sortie médiatique na bango, balobi ezo créer ba problème. Est-ce que baoloba ba vérité ou bien bazo créer na bango ba polémique pour rien? Tomoni ya deuxième sortie médiatique ya Olivier alobi ke makambo ndeko biso alobaki eza makambo solo, ye mpe bakanga ye, mais chance bayaki koaider ye mpo abima na kati ya liboki oyo bakangaki ye. Toyebi te est ce que makambo Olivier alobi eza vrai, parce que ye accompagne Lobeso, ou bien bandeko bao dévoiler bango moko basecret na bango ke bango moko baza bato ya bakisi. Tomoni mpe keneke nasali émission moko abi ke à l'époque bango mpe balekisa bato mpo na musique. Tomeka kosona moki na Odile, est ce que bazo accuser Werrason na nini ou bien bango moko bayebaka baosala? Tomonaki mpe video ya leki ya Lobeso propre aye kodémentir bapropos ya yana alobi. Leki ya Lobeso propre akodémentir bapropos ya yana ye alobi. Alors nalingi na retarder invité na nga te, tozwa la image na régie. Bobo kosunga biso, sala biso message ya bavideo, opesi biso video ya Olivier na ya leki ya Lobeso. Bongo tozonga tokotisa Odile Manzaka na émission ya lelo. Video. Neti nga déjà Olivier naza libéré, Robeson Pota Olivier nga na libéré. Donc bolibéré mpe mwana mai. Bato boyebi makambo wana, bato boyebi makambo wana, bolibéré Robeson Pota, parce que héritier Watanabe mpe bolibéraki, tomonaki nde bokanga ye succès na ye ti biso mpe toyaki komba wana, tobundi bitumba na héritier Watanabe. Lelo oyo mpe eza le contraire, basololaka très bien na papa na ye, famille tozonga na normal. Donc bolibéré mwana mai. Mais soki oyebi nde ndenge osalaki mpona balibéré, explique mo ndenge asala te. Ngi nazwi numéro na ye, nabengaki ye, tomekaki mpe kosola, namekaki mpe kopartage na ye, na encourageaki trois fois. Ouais, bonjour, bonjour, bandeko. Ouais, eza ngai Thierry Lobeso. Naye juste korépondre Lobeso na bapropos azoloba par rapport na nkombo ya Vetioni. Lobeso, oyebi makambo oloba, il faut avant tout oloba makambo, il faut koréfléchir. Napekisaka yo même jour nakendaka kozwa yo na aéroport, lelo outi Mbandaka, tosololaka trop bamakambo oloba. Oyebaka Vetioni aza responsable, aza père na yo quoi. Yo moko mizongela kote owutaka na Mbandaka kuna ntango obandaka kokende kozwa babiloko wana ya heure nyonso tu ozozwa, ozobenga nga ke te naza boye, naza boye, naza boye. Zonga nde, kende nde kuna na Mbandaka kuna kote okende na Bokungu Ikela kuna, bake basokola yo kuna. Wera kosokola yo, Wera asi asukola bato. Lere bandako oyebisa yango, tindela nga ba video wana nyonso tu ya ba ya bakoko wana ndenge bazokotisa na banini tu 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 tu, oya kolakisa nga ba video yango eh? Na Kabinda sa te na butu wana même jour ozongaka Lobeso, tika bilobaloba, bilobaloba ya mabe. Voilà. De retour sur ce plateau, mesdames et messieurs, nous avons début émission que tu suis avec Odile Manzaka, moi c'est Nzambe. Bonjour. Ouais, bonjour à toi Margot, bonjour à tout le monde. Bat balinga Odile Manzaka, moi c'est Nzambe CP ya mboka. Enyame, garda Nigeria comme coach, Baxila Elto ya Mokondi. Et donc merci beaucoup pour tout le monde et pourquoi pas na bande déjà ba salam nanga na le boss, le boss systématique, guichet fermé. Il s'appelle patron Nico Kai, formateur de l'air boss. Donc il était de la partie Nico Kai, formateur de l'air boss, guichet fermé, cash money. Et pourquoi pas Flavie Panda, garçon shopping, et ainsi qu'à Cour suprême, papa na Natacha. Il s'appelle Papi Chokasunga, Cour suprême, papa na Natacha. Et pourquoi pas na pesa mbote pa ya Docteur Gingombe, et pa iwapi ya Pablo Escobar Kabila. Depuis petit lelo, Yaya Motogi basket 1 million de communes par rapport à Game, et pourquoi pas Patrick Negro. Basalam non yango on bouge pas la famille. Et pa iwapi pe na pesa mbote pa Élysée Bokota, Bokota Scam en général, bien baptisé chez le roi de la forêt. Et Papi Kakol c'est bondo ya machine, moté maline d'énergie. Opena mutu mundela koma na liste, kanchu kanchu. Donc to pese basalam na bana nyonso tout, ainsi que à président Sami, président ba député et le sénateur ya Wenge Musique à Maison Mère. En plus, président ba sexy transparent, président Sami. Très bien. Margot. Naloba boye. Je n'ai jamais banga moto. Nga. Moi je fais confiance à personne parce que mutu nyonso tout est aolinga Odile Manzaka. Mutu mususu aolinga Odile Manzaka. Mais nga siko na sala ndeni. Nayebi comparer que oyo aza vrai oyo aza faux. Et puis na lingala na nga na bandela yango na ya nanu kofinga mutu na émission te. Jusque là banda na banda osala émission nanu na finga mutu te. Moi je passe pour répondre. Moi, ni, moi, je passe pour répondre les gens. Et non, que dans la émission, c'est impossible. J'ai ma chaîne YouTube, nako ba no finga bato banda tongo ti butu, y a pas de sanction chez moi. Mais comme biso tout doit être humain, toi on a besoin de respect mutuel. Est-ce que donc est bien? Très bien. Ngako nazana bato pena ba manka bato er tout nako benga ba sali yango. Mais na mona ya porter lenga elote. Eloko nyonso o mutu alingi. Bongi sango ka sala ngo na bien okanga ba ndoki te. OK. Eloko ka yo lingi. Considérer yango c'est ton gagne-pain. Okanga ba ndoki te? Pona okanga ba ndoki za mutu a échoué. Parce que ce que échoué te, er ni no ke calculer tinga za bona na lota 10 $. Na mutu ya mabe. Nga na lota 10 $. Et simbi te mais za batu musu ba lota 1000 francs. Très bien. Okanga ba ndoki. Na lo ba ngo so toucher wera. Ya loko telinga ba crédit obenginga Odile Manzaka yaka. Ata toza na relation de nini. Déjà de 1 na bomba te. Déjà de 1 na bomba te. Nde tozala na bango tout wana, ce sont des masses de vieux et de quoi. À part wana toza na nzela mosusu tosote te. Est-ce que tokende bien? Nazo nando madame. C'est que ce que je sais aujourd'hui, c'est grâce à le roi de la forêt. Très bien. Na kofinga mutu te. Nathalie ba mamutu olobi. Mais toi na morote. Et puis na lobaki kala mingi te a tokóma na Afrique du Sud. Président Dom na lili na peso bambote et président Lengos VIP ye pe tokozala na mboka na ye. Très bien. Donc ya Pacho Panda na peso basalam et puis ya Pablo Escobar Kabila depuis Afrique du Sud na peso basalam par rapport à game. Très bien. Donc par rapport à game ka ndenge ezalaka. Dile Manzaka to évolue nanu. Le lenge makambo oyo ekoma kokendela apparemment on dirait toloba nini eza succès ya album bobongisa biso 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 morote oyo ya maloba eke eza na 4e yang, j'ai oublié le terme, fallait aloba. 4e yang. 4e yang nde toyebi ke ezalaka 9 yang, miyabi 4e yang depuis un certain moment. Bamusicien Wenge bakosala basortie médiatique, mais basortie médiatique na bango, on dirait bino bocomprendre bango bien te. Apparemment, bato bayebi ke baloba bavérité oyo bango baviva e bazali na kati ya mouvement. Mais pourquoi vous ne supportez pas la vérité? On peut pas supporter la vérité. Place moto alobaka alie butu, on peut pas supporter makambo moto aloba oyo eza non sens. Moko mosusu nalobaki, so balingi bayeba place nini batumba ntaba, soki baboma ntaba, baplace eza eyebani. Mais tomoni no place moko te oyo balakisi biso ke baboma bato. Tondima ngo ndeni? Peut-être na guerre na munduki, ça se comprend. Déjà makambo bakindoki na makambo ya butu, so basambisa yango te, seke eza reconnu te ke bakokanga motu mpo bamoni moto wana na kindoki. Ezalaka te. Moto akoloba vérité ndeni kala na yo oloba vérité te. Ero na virage ya suka, bazala nde baclair. Bazongisi, bayaki na demande na bango, bazonga. Okapa bazonga mpo babanga ye moto ya Jamaïque. Ya Jamaïque auti Londres avant kutu deya babanda osenga bazonga. Le roi de la forêt se décide, alobaki te, vraiment vanda na baoyo aza na bango. Mpo anini? Mpo alingi te ke ntango biso tozalaka, ozo comprendre, mpo biso mpe toza baya. Aboyaki na ye. C'est ça omoni créé babiloko nyonso na kati na nga na ya Wera. Eloko ti sikoyo na balobeli oyo te, parce que ntango oyolobake bakangi nga, il faut mener les épreuves tangibles, n'est-ce pas? Biso nyonso toza bazoba te. Ngai nakoloba margo, eloko ezoswanga fo mona yango te. Mais so ozosentir yango, omona te, ondima yango ndeni? Amenez nous les épreuves tangibles. Oyo mosu alobi aboma bato, problème eza te, boyela biso bapreuve tangible. Ah bon, moi sikoyo barevese bakisi na bango oyo bayaki nango, bameka, le roi de la forêt balukeli bango yango. Na oloba noti, est ce que azokende bien? Mais bongo yaya, yo beta lisolo ya nguba, place yo na oteka nguba te, esalaka tuna sikoyo mwasa ndumba ndenge nabeta eloko wana. Me natiki ka po tempête matonde mopepe ya para oyo. Mais faut loba yango, non, faut loba yango to toza sérieux, parce que na enseignement tabou ezalaka. Mwasa ndumba kutu na temps normal asokoli mpe abongami, akozanga mpe mbongo transforme capote, ezangaka te. Bosani bongo bino sikoyo, apport na bino nini? Omoni sikoyo borevese yango mo le roi de la forêt na liso asuka atalaka bango, ayebi lelo sikoyo borevese. Donc elakisi ke bovivra nde nde bolobaki bocontribua, c'est que tomoni yango ekomi le contraire. Oh. C'est que Wera nde acontribue ebele mpa na bino, parce que kolongwa ebele mpe na Wenge, tomona mpe baport mpe te, ozo comprendre? Mais na bawenge ya Wera bazalaki na bamama na basuccès neti Lobeso na permanence permanente na ntango nkombo na ye. Yo yebi teke na musique, concurrence loyale ezalaka bien. Il faut baluka mutu bo mutu bo ntango bosala epesi eloko mwa makasi. Yo kozongela biso ero tobosana kutu ke Lobeso azalaka ero mama lele, mama lele abanda moko biloko nini. Biye mutu ozala na Wenge. Lobeso kosala mama lele, mama lele, mama lele, ta mpena bacri. Ezala na Wenge. Sikoyo yango nayebisi yo boye, ero calcul wana kutu eza mingi te. Eza kaka tosoli moke, tolongwe, tovandi na moro te, parce que tokopesa bayuma makambo na divagation te. Ngai nazwa makambo na nga, eza teke nde nazala bodile manzaka. Nga Wera, ata na bien ata na mabe, naomoni ka aza bien. Très bien. Parce que soki azalaki mabe, asala makambo oyo ya mabe oyo ekoki kozala, mais abimisa Odile Manzaka, c'est déjà eloko mwa bien. Siko bodile Manzaka ndeti babiso ya bana mibali baa combien? Baza ebele. Oyo lelo ye aleki somono na obwaka ye nani? Lobeso amiplace na place ya baanimateur nini? Ye ndenge azala na mitie na place ya quel animateur? Basomono bakendaka. Bamboshi lipasa. Bakendaka, baya na discours na TV. So oyebi ndako ya nganga te, osola mama nganga te. Asi tokende bien, motu mpe asola mama nganga, eza kaka motu akende okuta na banganga bongo te. Papa, so omoni moto babokele maladi, eloko moko ezwi ye, seke ye mpe aza na lien moko quelque part. Est-ce que tokende bien? Très bien. Voilà. Mais eza eloko mosusu mpe Nzambe akosalaka ezwa yo mpo ozala prudent. Mais ekosala comme le po lamuka. Ouais. Mais aza koteka mabe te. Voilà. Très bien. Ekosala akolamusa na eloko moko ye telema lisusu. Parce que nde toza bato ba être humain. Très bien. Voilà. Toza ba être humain. En tout cas, soki bakangaki ye, amoni ba prenage eza vie na ye. Ayebaki na malobo alobi, acomprendre ke oyo akangaka bato te, eza nde bafanatike oyo baboyaka na bango koyoka babiloko ya baimpoli. Lelo olobi boye. Oui, so oza impoli manke oyo, est ce que ngai na oyoka osusu okufi na mokili oyo? Soko bato loko babiso toya combien? Bato balingaka Wera de vrai toya combien? Yo bapele nga nazwi bapele yango boye, Odile omoni te, batindi bavideo tout à l'heure. Donc bavideo ezoya, omona maman Geneviève Ielese na Paris, ma maman chérie, maman Geneviève Ielese, et puis maman Moki Régénie. Motema pembe, ma maman chérie. Et puis ma maman Sideji Mampata, déjà na mabele par rapport à game, ainsi qu'à Exaucé Ngiama et Glady Ngiama. Basalam na bino, président Pichu Mbongo, Yaya Baleki, na peso bambote, pourquoi pas à Alain, papi, hein, papa Alain Milungu. Topeso pe basalam, boni boni basango ya mami na pele pele. Et puis na mutu na yo alingaka yo, meilleur joueur de mon pays, ata 1 million de billes. Nani? Oh Timbat. Nani? Il s'appelle René Makonde. Abenga ta? Abenga. Pas maman Miki za boulangerie. Namoni appel Margot. te. Vous comprenez? Oui, la deuxième fois. Donc na temps normal. Nde tozalaka boye, tolinga moto akoleka pa lobi. Mais faut yeba eloko nini ozoloba. Bato mpe bayoka na bango yo, mais so oyeba eloko oloba te, bato bacomprendre te. Sikoyo video oyo. Wera atikala jamais kosala motu mabe. Wera atikala jamais kosala motu mabe. Eza nde bafanatike oyo balingaka Wera. Soki odekone na yo, batiki na bango yo. Ata ozobeta nzembo bakoyoka te. Kasi kodinda yango yango wana eza bongo te. Oh, bongo Wera aza bafanatike mpo biso toyeba bino eza Wera. Wera moto aloba biso encore babandeli yo. Wera yo korekitaka jamais Wera na orchestre na yo. Wera moto azwa bino mpo bokoma bakombo oyo boza lelo. Sikoyo soki ozoboya ye, bato bazalaki na ye avant bando ozwa bino na recrutement, baolinga yo. Salaka eloko mosambla mo botia boye kaka olobi, Odile Manzaka mwasi Nzambe mikolo moko te avec Werrason. Otindi yango, omona nde ebeta ba vie koleka bato ebele basala ba émission. Kaka po otangi kombo ya Wera. Moi, ce que je suis aujourd'hui, c'est grâce à la forêt qui t'a cher, boye. Ozonga. Il est matériel trop, hein. C'est ça, mais on fait pourquoi? Oh, tout ça là, to, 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 tambola pour nini? To vivre pour nini? Pour la bien matériel. Moto aye ko boya bien matériel. Azo zwa ngonde te. Eza biso Margot. Nanga ye. Ah Jésus. Margot, azo zwa nde espace ya libanga te. Yango kote, na za politicien te bino ko boka. Libanga ezo compter. To ya teke to to boye eloko loba. Eloko ni pona yo kansa lobi. Banda banda ki na lobi te eloko te. Nalobi eh, libeso era saki sorti médiatique bat ba condamné ba bi non. Ye mo ne Yo mona ki lobeso a makambo ya Jean Takota ete mona ki ete. Akota ki même. Eh siko tant ka vidéo na ekoti na ndenge panzanaki amo mama ke nzela ozongi na maison mère yango wana. Nani na sorti médiatique wana. Bongo siko na benga lobeso yo koti. Mais siko to moni Nga mokondo 13 na za suka filma ba ninja. Je peux te brailler donc na seconde na muke. Nani? Ngai. Ah. Tika ba grimace ko dile. Na bien, mais siko to moni Ba grimace, hein. siko to moni vidéo oyo ya petit frère ne wana. Je sais pas si c'est à ce que nous appelons petit frère n'est pas prêt ou bien pour ba bible pour ba makasi na ba mixage. Azo ba kelo be satika ko accuser Benson ye moko azo nga place ba ba place soki aba Yo zo mona mutu azo kende ko tester na ba pique main. OK, ba pique main baza bato ba tester bango te. Ozo comprendre? Na nga tester ba pique main. Kasi lo beso ti mo pa umela tai wana. Ya na bamboka vanda wana baza na sirija kobenda makolo te. Boya na pique main. Kasi lo kesa epasi te, ota tai ne na nani. Po amataka likolo ya nzete. Zaché. Ya Zaché, mikoto mito bengaki. Ba mission ba ben grande degré moko eh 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 eh. Bien bo supporter vérité te te Te, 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 ba mission ya mo ba te belé maka musu ba koma bete bakara. Tala degré pena ndenge oza na ozobonga pe kana nte. Okapa o voyager na sikoya lingani. Wera bandola nde na bamboka na okenda bisaka ya ozonga. Ah, te tika bo tika biloko wana bo respecter Wera. Nous on demande pas trop. Ah boya ko bodi la fingi bato. Nga finga bato te. Nga na yaka ndeko répondre pona lingana nga te ba toucher na logo nanga. Donc so toucher logo na yo toucher mona nga ben poli mbalo mbale je m'en fous. Okapa moi je m'en fous. Na ke na ngwa nga Wera ou rien. Ba ya ba pesa so le meilleur o ba osala. Après Wera bosali nini? Tout ça bilezat. Très bien. Après Wera, le quoi Wera zaki likambu te zaki likambu. Après kozala na yete, tu as fait quoi? Très bien. Parce que ceux qui ont ceux qui bobima oza pena fort et que yo banda oza pena 4 plus, 4 plus non orchestre bata Wera. Ndani oke tata 1 plus na yo mote libanda. Cela veut dire bozaki na sali peka mutu mo boye, ab-, oh, ana bomba mino toujours na moto na ye. Soki oza kisi no neto tambola bomba na mutu yebi ete. Mutu na mutu ana elongi na ye. Kisi etanga mate. Déjà mutu abeta liso makambo bakangi na makambo ya kisi, je kizengi. Ayebi kaka ete na bima boye par rapport à level etanga mo game, pourtant on a koya ayaki. Nzoka nde biloko bongo nde ti place nga naza boye, nakoya koyebisa eloko mo oyo na vino na oyoka te, et ça mutu passe. Mais comme c'est un frère, a gardé ba, ba garder ba silence, makambo alobi et pas biso contact un F mbala moko te. Très bien. Et compter te et lobi pe loko te. Très bien. Alexandre, au contraire, ami initie sous koleka. Très bien. Voilà. Je vais quand même analyser par rapport à la vidéo, il y a petit frère Lobeso. Si, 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 si c'est vraiment c'est, c'est son petit propre, bah, bah, tiens, on va commenter. Makambo alobi, on a, il y a contradiction comment? Bon, moi je sais pas déjà. Eh, lobeso komona ka elongi ne boye omona ye mpenza lokola bamama mbikudi oye ata koti na usine ya produit mpo elongi ne ebonga eza mpasi donc motu moko aza na mentalité kaka ndenge omona na ya tofe na ya oyebi bamama mbikudi basala yango naoloba ti biloko bango bazala nango yango wana natuni oyo asomono ti somono afo chanteur aza animateur sikoyo yo mona bango bazongela biso bayolela biso esimbi esimbi te tout le monde bakozala baleader te fo bato bayeba hmm. c'est pas tout le monde oyo babengama hmm. baza baleader te yebisanga na animateur nini oyo omoni ke abanda banda akosalaki animation oyo omona mpenza ke te ça c'est un bon animateur oyo avoyagea na bamusicien baoyo balongwa na baorchestre bato ekomani nani nie cela veut dire na temps normal eloko oyo maîtrise te olinga tokota varo okoyeba va ozo comprendre eh. eloko maîtrise te kolinga tokota na eloko wana okanga bato bandoki yo ozalaki animateur zo bamisien bayemba okoma ta bagrand animateur lelo oyo oyebisanga teke baorchestre na bango beta ezala wapi ekenda batourne na bamusicien esalaka boye donc bato tout baza na eloko wana te pawa wana te ya komema peuple batia yango na bato ebele te yango mona loba bato yoka bawera na siècle bayaka mbala moko bayaka mbala ebele te bato yoka bawera na siècle wera asali makambo oyo bato baimagina te na musique ya kongo ya lelo epo alekaka te po aloba yango c'est un frère à moi mais je suis un peu désolé je suis un peu déçu parce que eza ba uzi mosusu nde omona nga boye ntango bake misia kolekela nga na cobo te boye donc eza ba uzi mosusu est ce que bake nga akosa nini 50 eh, dollars na nga na eh, beso afanda kota ma campagne kota ba café room hmm. obiki nakosa 50 dollars wana namona yango te mona nga ah, ya bato mpo na fréquenta bato nazala na bato makambo tu nga nakofanda boye nazotanga yo ndenge oza bongo oloba nini yo mpe koloba nini nga mais nazala na ntango wana te hmm, hmm. parce que naza moto nayebi korespecte motu soki tant torespecte bino bino mpe boyeba place nini bowute pa wera soki orespecte wera te na orespecte te est ce que famille ya lobeso baza mécontenté na badi ya baza mécontenté baza mécontent ndeni baboya yango pourquoi parce que bayebi nde baza baoyo basolo te oyebi te ke basasimba kisi moto moto oyo adimina valeur ya ya bapikme na biso tobenga wana eza ye te mais omona pepe kala apesa bango makambo joli bebe oyebi ete oyo mosusu zenga loketo oyebi bango te mais oyo bazalaki na lobeso na mboka ntango bercy aningisi encore bercy aa na grimace moko oyoka moto abokela moto 112 obongami nde na 121 eh, ye so aboki 112 donc fo bongama deya na 21 po 112 ezoya mabe biloko bercy banda osala margo bercy kimisa nde lobeso lobeso na désolé na déçu Eh, oye no mpe na tv boye ozoloba mpe na audio mambo awera bato ebele mais c'est pas grave mais yo faut oyeba ke chacun a son dieu la fin de compte vérité bimi omoni olivier miso asali olivier asali ah, omoni te olivier onga na sasa omona makambo te oyi makambo alobi te abi ah, makambo liboso alobi eza ya solo oyebi bakanga ye basei mo bakangaka ye epuis eh, bakangaka mpe na succès héritier bango moko bayebi succès moto bakangaka yango te bato bayoka bamoto alobi yango olivier te bato bayoka ah, olivier yo tika na koloba ah, olivier amemaki ngulu atika koloba ya koloba nano te azala ngulu ti yo misia ondimi oke tika na poto pwani mpo ya okota badesert oyo olivier aza mpena motu na nga omoni nde olivier naza reconnaissant mais na regrete kaka atikali na place ya bangulu eloko esanga motema mpasi yango wana olivier lelo soki abanda obeta tolo ndenge azolobaki oye bakangaka ye c'est grâce à le roi de la forêt non c'est que héritier asalaka lelo mpo na bango aotala place bauta place bauta c'est werrason nde asangisa bango bakoma famille sans wera azala balinga bayebana te sans wera azala héritier alinga aide nani wera nde mokolo bango nyonso ye moto asangisa bango ne pense pas que tu dis oloba mabe ya wera héritier alingi yo lacoste alingi yo nani kabosa alingi yo et les autres nandimi te parce que biso tout toza mpe kaka na baproblème hmm. ocomprend nzete moselu bakanga yango na singa soki osi osimbi su eh, huile okwea te hmm. ah, nzete moselu mwa tata ya mbila moto aprotege na eloko mais oza sans protection ndenge oza wana et puis tu passes à la télé tu cites bakombo ya bato otanga bakombo ya bato ezalaka te olivier mpenza aza motu na ngai mais abandela aya kinshasa azonga su poto mpo esala biso bien oyo poto wana ezokonte na te mpo na moi bameme na pesa bangulu baloka ken mpe aza na moto akokoma bakombo bato na babidele na plus ke ngola na pesa oyo basalam comme c'est héritier makambo olivier makambo mpo boza ne place olivier mpenza motu na ngai ayebi ke mpo na ye verité moto aza nga na zikutu nabomaka nde relation oyoka te nga. Nakobombelo te, chaque 3 heures du matin Olivier azaka pembeni na ngai na place natekaka. So nabengi ye. Ano ya ozwa uti. Voilà. Bastade Héritier bozani ba 3 heures tout consort. Voilà. Donc mutu na nga, masa na nga ya famille makambo tu. Na nga na ye toyebi raison Héritier atikele na poto. Ati koleka ba TV mbala ebele, aleka alobela. Raison nini batikeli na poto? Yo zela te, wana eza ba crèche ya mission soki Olivier patron na ye wata abengi ye te, atiki kolanga nakoma okada ya kanda. Héritier benga nani, babenga wana, benga nani mwana Olivier pesa ye conseil. Yebisa ye so elonga na fungo. Héritier benga mwana. Na musique ana mwana Héritier ti. Ozo yango. Parce que ba collègue ba uta na musique. Eh, collègue, ozo yema na kasa mtoza collègue. Ah non, ti Olivier le ka bonga ka ti biso to ba collègue. Ti aza na mwana ti jusque là ya musala Héritier. Oh, bon so ba Olivier uta. Mais ami ba ki ngote. Ah. Bon, tout ça, Olivier mutasala orchestre Héritier nga kende. Déjà bango ba loba ke ba loba te mutalo ba Héritier. Bon, na ba ndenge wana. Yo na Héritier pe boa série moko okoma bete pa ndeni. Po ani yo po se forcer te, oluka pe benda pe Héritier. Et bongo siko bo oluka na e pa wera nani aloba. Simbanga kitoko place po na moi makile linge sote. Tena landi yoko? La nanga na bokebi. Intéressant. La nanga na bokebi. Intéressant. Ndeni Héritier sale orchestre. Yo bozaka na Héritier bo beta na Héritier. Azuyo. Eza na mbongo eza na maloba azuyo ndeni. Siko tango azuyo, cela veut dire il pesait, abandaki ko peser. Et pas azalaki na mot à dire, et pas azalaki na ki leadership na nzoto. Pour so yo mona ko za danger, olingo ke kote po Héritier te. To sala ke bino nyoso bo utake sika mo, yo pe kende département, kende département. O meka siko ko benga Héritier en question. Ah ya déjà bo Héritier place ni. Ah déjà na ah déjà na ba avantage. Po yo sala orchestre za mukoma obengisa Héritier te. Ozo yo rekite, akoma oyebe pa non. Te ça mate. Siko tango bozalaka ensemble. Déjà alongwe, mais a continuer ko benga bino boko te pa, bozala pa na ye. C'est que tango azali, bozali pe na mot à dire te. Voilà, il y a raison oyo akende batikele na poto nga na ye toyebi yango. Nga na ye toyebi yango bien. Mais nakoloba ngo boye te. Nakoloba na ye tant que frère, nga na finga bato te na solara. Ya yebi question na mina loba na loba ebele. Et puis et là il s'est pongi te ça bien te. Mais na temps normal. So na bien yo moni ya lobi Héritier pe bokanga ka ye. Eh bakanga na succès na ye bakanga ba makambo ne tout ba sale fo ba fungoli mwana. Problème eza te na okena ba détail te. Héritier muta ko kanga Héritier za te zai kaka ba fanatique ba lingaka wera. So ba moni ozo manquer wera. Ba ko eloko no ba ko yoka ngo te. Bongo te. Yango wana te. Oui, Héritier mwana na ba fan te. Aza na bango siko po ba koma ebele ndenge yo lingi ba koma. Ba biso pe to kota pe na kati ya makambo to tanga pe nde to tanga bo Héritier. Eza promotion te. Kombo nde to sa boye. Image mo mbaya yeti. Bongo te. Parce que ba mission ba ebele. Viens nanga bourron pela na vanda ne air na stand ayi par son ko type mbongo. Ozo comprendre? J'ai plein de musiciens au bayaka pa nanga Charlie Materazzi donc bango tout. Ba, ba mignon après tout le monde bayaka pa nanga. Maintenant musuto yaka pe boye na soli bango te. Mais ba ko tela mbongo. Tant to soit déjà na hérité, to soit déjà boye. To et to le bel héritier. Voilà. Donc il y a bête à tout le mingi na héritier te. Parce que pour le poto na na ndenga ba kilo. Ya bête to le héritier parce que mon qui père à ce qui peut hériter mais ndeko na ya zuya mais mais te ko tia ata to Na sola. si c'est bongo lobate na ye bate Margot. Na ndenga voyage na ye héritier atiki ye. Et pesé te, o monte gangi si ba te. Te baza ba collègue ne yo lingo lobate. Yo bo sanke Olivier aza mwa musala héritier comme ses collègues. Comment? Un collègue, oh, bah, pesa l'eau, mata podium, tout tika na se. C'est ça qui est un collègue. Et ça va quitter l'esprit. Oh, comment? On est qui sont collègue te. Soit linga la que ça collègue, alinga ke bête en caisse héritier te. Alors, ceux qui lelo ba lingba bon ça ba nzela na bango, moi je vois pas na ndimite ke ba propos ngona héritier a ndimango ndimango te. Déjà okolo ba kanga ka héritier ke ndako fongola. Bongo yo mo place ba kanga fongola tende. Yo welika ko ke fongola ça o ba kanga héritier. Entre temps yo mo pesa ka non na berango. Nani yango mpena kobenga lobeso ayebisaki ete tonga tosala ye so omona yango esalama ata lokuta yango ya sika boye ndenge asombi yango mpo bachinois kasi kowumela te so osombi lokuta mpo bachinois je bebiti kino osomba yango ata na ba Hollande ekowumela mpo eloko nyonso bachinois ewumelaka te yo ndenge okesomba lokuta bachinois yebaka ekowumela te sikoyo lobi na yo e bafani mpena baopesa su mokongo parce que babiloko ya boye yango omona ekomaki héritier na vie na ye ozongaka parce que yo ozo représenter héritier na plateau. C'est que tango boleka po bopesaka message oyeba nini ozoloba. Aussi longtemps héritier na vie na ba na problème te yo oza mwana mosala héritier oza na droit te ya kokende osala vie oyo asala bino nyonso to bobima oyo boza lelo. Yo soki okenda nokoma mwa mosala héritier ezaka mpona glissage par rapport omoni mais raison oyo ye atikali na poto ngai na ye toyebi yango. Alors naa na mposa oke badétail te, on demande seulement le respect pour le roi de la forêt. Namoni mpenza ke oza boma relation. Ngai naweka na ngai, yo oyoka na oloba so na bete na wina na kata papier te, ozesama mbwana. Olivier, je suis reconnaissant avec lui et c'est pas ka Olivier r to ezala mpena na stand biloko to ekanga ekauki, bato balateli bana so obengi alo badiango na nde nini adémarre motuka nayeba badiango ne so bengi badiango nayebi omona bu tomi wana na car 4 heures ba 3 heures wana omona mpe atiki nga na palais, biso to tokiti ntango mosusu bacontinue na bo banzela na bango. C'est mon frère, mais je pas aimé ati kobomela biloko yango yango oyo bakangela bato bandoki. Héritier aza wana, aza na album na ye, aobimisa Chemin de la gloire. C'est que bamisa nyonso ntango booleka eloko ngo nayeba te soki ekotaka ekotaka te. Bamisa ntango booleka na batv, bokende kosala promotion eloko na bino. Siko ere bokosala promotion, boyokota so na fiti te, kota makambo awera nzoka nde bafana otika wera bakokana na bango bongo te. Seke oleluka makambo mpo na yo okoma olukela so héritier makambo po wana eza ozomilukela makambo te, po yo ndenge oza deja kala mingi te okende na foyer, ozoka pa kuna ke nakomaki o numéro 12 sikoyo. Bamboka moko te. Bongo ekipa. Yaza na France, kena aza na Belgique. Ekipaka te. Bo foyer ya France, moto ya Belgique akenda nde. Keni moto aza na nini te, keni moto aza na nini wana nyonso mosusu ye atie elongi boye lokola bato misato bakwei na butu balinga bakeloka. Keni wana ko ozo comprendre ntango yo nga oreprésente nani, oloba mpe bien kele oyo bakoma bien na vie na ye, seke yo osepelaka nango te. Olivier ayebi te. Olivier, omoni naloba no boye na Tokyo ya ndeko na nga, tozala sincère ndenge oyo bando ya bongo bamona comprendre niveau ni ya kimotema mabe oza nango, parce que ntango yo osala bongo otali mpe nga te na ndenge tozalaka nao. Okomaka vine moto bakanga vine. Yango nga mpe ntango nakoloba na olanda te, kaka kotika nga na mutuka etanke ser na ye okama. Voilà, omoni héritier na oyo ntango mosusu lelo Olivier lelo yo na poto oki yango mpona na héritier, mais so totali mpena bien na baraisonnement bien, même yo moko mpe oza sûr te que héritier akotika na poto. Cela veut dire moto ya malamu bayebaki kaka ndenge olingi ozalela wana te. Bozalaki na bino, bozala na bandako na bino, biso toyeba bino te. Wera nde moto asalaki bobimi boye, bobimi boye. Soki olinga no wera te, olinga nani te, seke tika mpe héritier, parce que so naye na badétail nde naza boso na bino mpesa badétail. Sikoyo Olivier aza bambala ebele, baconcert mosusu bakiti na se mishka omona na ye boye, mishka ese te oyemba te, mais siko ntango oyaka nango epa nango oyemba moni alobaka seke tozalaka na motema. Omoni nga na motema kibomama, nga so na mutu mabe peut-être nakoki koloba mpe Olivier kuta alobaka boye, alobaka boye, ozo comprendre. Voilà, mais naya na mambo wana te mpona mema yango namona yango nini eza makambo ya famille. Yo oza lobeso te, yo kasa tosali 10 émission compte eza yo te lobeso te. Yo kutu bato bamona ndenge otikali na poto mpo na wenge, seke so wenge te okende no placement te, seke ntango oleka so bokele héritier deux fleurs were fo boka trois, parce que ye nde moto acréa famille oyo boza bobenga na héritier banani. Mokano na poto. Bongo yoki esamsaka mpo na poto. Yo biso babwakeli héritier deux fleurs wera trois bom. Mais c'est grâce à wera nde baza oyo baza bakamba ndeko, bacamarade, baconnaissance, babasi, bamibali bongo te mpo bazalaki mpo wera bando obeta miziki. Wera moto acréé famille wana oyo bosanganeli lelo mpo héritier sa bonne volonté atinda poto. Olivier ayebi question na mifungola awa na ndo te ye asali bongo. Olivier oza mposa bamono malamu déjà nga akenda stade de martyr ya héritier na heure nini, na 4 heures du matin, ozo comprendre. Nakenda stade na 4 heures du matin na amemanga Olivier. Ozo comprendre. Voilà, déjà babiloko mosusu fo toyeba yango. Nga na ma mosusu na mina kata motu awa na kati mpena motu bato kesko guerre na boya yango nalobaki makila wenge sozo esote esote mai na wera nde te kosote te. Olivier wana nini wa magdo yango kaka babengaka ni magdo, bamagdo kaka moto esala Olivier boya magdo ngo ezali dole Macdoel. Bongo Olivier mpenza so bayese tout la fela na baliaka yango mai tokosambwa wa. Donc Macdoel deux jours kaka mama Olivier komine boye badi yango na mpenza na kamo oyo. Voilà. Koleka solo makambo bato te ko. Voilà. Bato oyo bayenga pamba na ofongwama a na héritier yango ozokumisa ye baso oza moto ya ndenge tika biloko wana ko. Tobandi okoma na suka émission na biso. Te Olivier, yo olinga héritier. Tobandi okoma na suka émission na biso. Tika ko le seul moto ana dosé Olivier, c'est moi, okomona, mais nakopesa badétail te lokola le seul mutu neti makambo ya japonais nga ayeba te, naza orchestre na bango te, mais nayebi yango de A ti na Z. Oh ndeni. Nga nayebi makambo na bango de A ti na Z. Yango nalobi c'est que aya bobimaka na basortie, aya basortie médiatique na bino bobimaka nango. Bon, nga nayaka kopanza te, nayaka kosangisa. Okama voilà, so bele batiki na poto sala promotion album. Nga oboka ngo boka nga te, je m'en fous. Naza déjà libanga nga moko kombo. Nga moko kombo ya koluka te, obeti ya YouTube papa papa mundela sanzo dile manzaka. Tala ebele. Donc oboka nga pa na voyage na weka na business class. Okama nakenda na ba jet privé. Et puis weka boka nga na ba disque ekoki nango. Nga na weka nde pona vérité na yo pe. Soki bakanga succès ya héritier, yo po lingaka héritier te tokenda na temps normal. Yo yebi combien de fois makambo, yo yebi combien fois nga na yo. Soki nga azalaki mutu aza souple te, Olivier akovanda na héritier te. Ah! Tiko Bon, nga avanda pena boye. Tiko ndinga makambo ko. Navanda pena boye. Na obiloba makambo wa. Po mona la monter. Mais na bombeli kaka. Po kuna pe ba Kevin Cheval baza. So na sala ngo mission ekomi kuna bakati mutu litoi, basala bo po eza pena ya faux. Mais makambo nyonso oyo ekoza sur 95% ou bien 100%, moi je sais makambo okesa bango 95% po tozala na Olivier. Alors azala mobali na bomoto na ye po esala bien, azala mobali. Po so nga naleki su, ya leki nga na oya oleka. Kokasa te soko tika na poto eza ebandela mbu ya vie te, obandaka déjà vie kala. Donc osepela na mambo ya poto te po toza bato lokola ba déplique ye moko amema bato. Donc ti lelo baa na poto na ba musicien. Toza bato lokola ba Robinho, atiaka vocal moko na nzembo héritier lelo atonga mapango na lembo, ozomona te. C'est yo R ana nyonso totuno banda osani. En tout cas Olivier, tu es mon frère. Oh mosusu roi David kende na Sergi babeno makolo koma lokola Roi David, hein? Comment? Ah. Roi David aza na poto, Roi David. Mongembe nene. Te, mabesula so mabesula so comment ezali mabesula? Yebisa boki bomemi na sujet. Ana problème sérieux. Ozomona bien. Na Congo toza na bokese be, toza na ba BCBG, toza na bokese be. Poni ezala kaka ba wenge, wenge, wenge maison mais parce ba mission ba ba vérité ba zo réclamer loko moko be pemela président. Oko réclamer nini yo sala, oko réclamer nini osalaki mutu nini? Mutu nyonso ake koyekola mosala eza lokola ake otanga, otanga mpona professeur te. Otanga mpona yo ozala mutu lobi ndenge moko bango basala ya mosala epa wera mpo bazala bato totanga bango nde totanga bango. Oyebi combien de musiciens balongwa kutu ata na wenge te toyoka bango te, ba bon chanteur. Nga monaka Olivier na Modogo. Ya Modogo ayaki na mboka Olivier nde mavwa nini? So, l'opra, babenga voix nini? Soprano. Ozomona? Ke place oyo boye ko remplacer bato misusu bazalaki. C'est qu'avant bino boya na ba propos moko faut tomona no ya bango. Bino se, ba, musique ya lelo bango tout balingi bango kisi. Oh. Musique ya lelo. Oh. Biso toyoka ko bato bato tika ko Margot, musique ya lelo bato balingi kisi. Pe ba bomba yango te. Omona te mosusu alobi ya boma bato. Yo bisanga siko bato ya bongo. Obomela, obomela bato po ke poto. Mais na show na moko monde ba revese ba kisi. Eh, baza na wenge. Bongo soza wenge makambo nga na sala kasi yango boka yebi yango. Makambo nga na sala pona za na Margot, mutu mwa yebi te. Mais eza ndenge mo mutu na mutu oyo luka eloko nini oyo ekopesa poids. Or na temps normal, mutu aleki nzambe aza te. Très bien. Et puis ata bando bunza wera banda loti do ba koko kwesa mutu ni na sete. Oh yanga kutu ba koka te kaya ye. Merci beaucoup. Et comme est-ce que makambo ba un coup bibon. Fona zongi sango. Ya moya partir lobi et un droit. Il faut que sombela nga kimono. Kimono c'est ce que moi ngade. Ya on peut la bana tika non. Ah? Ta, il faut, na, za no. Kimono. Te, za kimono ezonga na mpona Kimono mwa nini ba kaka comment bisiko? leka. Oh, mutu mosusu oza boye, oza te na taille ya bato te. Eh, omonaka nzambe asalaka, ndenge asala bato na mabele oyo basala na mai. Merci beaucoup. Hein? Merci beaucoup. Oza te na taille ya bato te. Tokomi na suka Donc, yo émission. mpo okoma taille ya bato, faut basansa 4 personnes bato likolo ebimi lobeso. Okindoki te. Ovandi boye olela biso awa. Olela bato nini? Na, moi je sais tout. Okama, voilà. Ok. Et puis, son abina se déchaîner fongama ils amabe. Ba sala ba effort, ba pesa level na makam na bango. Moi au moment je passe, je réponds les gens puis je passe. Okama, na ya te ko ta kutu ndenga na critiquer mutu na sala ngote. Mais so dans bateau 7 10 ba kolo ba makamba bato pe à la lité c'est moi, je suis parmi ya bato na mais na ngo tonté, ce sont mes frères et tout. Comme nga na respecter bango, na retour bazo ba respecter pe logo. C'est grâce à eux rendre to moni bango. C'est grâce à eux rendre to yebi bango, c'est grâce à eux ba kota na banda ko ba sans permission. Na bambuka musu ba ba bina lobeso ba yebiete, ba yebie ka po akende ko sa abana sa musala n'est pas le roi de la forêt et puis le roi de la forêt a poussé encore musala na liboso. Alors, ne pense pas neto zala boye. Mabe nyonso tout eux la kam to zaka pa mutu te. Yo mo poko se créer les mabe. Aza na basi combien na oto oyoka so abota na machanga abawanga na mwana machanga oyo oyeba nde lobeso oyoki te aza mambo Olivier mambo Olivier mambo Olivier to bango te Olivier kutu aza yango te soki nini Olivier azala bongo so atie teinture makila esotaka yo moko te moto asala émission atie teinture nani na manette babiliste ya molayi eh. Olivier ndenge aza wana eza Macdo andeko na nayebi ke Macdo baloli esali ebongo mais ntango ekodose kosila mais nayebi se boye agarde mosala ne bien, alinga azala na héritier bien, parce que moto asolola nde makambo wana ye Odile Manzaka. Voilà, soki Odile Manzaka yango ye place oyo ake touche logo, ngai na dépendant na logo wana. Alors so alingi héritier, alinga ye bien, alingi makasi na bafanatique héritier baa na poto oyo bakosoutenir ye, atika makambo ya lobeso na wera. So na po ntango na koya lisusu ekozala faux. Donc omona mpenza na bafanatique héritier bakokange ndoki ye moko wata mpo amoni ndoki. Déjà ngai nabomba makambo te, mais on dirait aye komia lokola mwa doléance, je sais tout. Voilà. Merci. Alors comme na respecté et puis na bavaleur oyo napesaka ye, ye mpe azongisela ngai. En plus il m'a aidé beaucoup na babutu, batransport mpo ye aza pembeni. Et puis mwasi ne toyebani très bien na bana bayaka wana ntango mosusu na moi dimanche et tout divers et tout. C'est vraiment la famille, mais famille na moto ainir biso, c'est Wera ensemble. Donc soki olingi Wera te, moi je suis comme ça, naza wenge ya mikuwa, ya mikuwa te. Merci beaucoup. Nga naza wenge ya makila. Merci beaucoup. Voilà. Aboma relation, tala caméra. Banda na banda kutu koboma ekufa. Tosilisi, merci beaucoup. Nga naza wenge ya makila, ya makila te, plutôt na wenge ya mikuwa. Makila bako changer, mais mikuwa te. Alors na barespect mutuel na nalobi te. Soki ali non, nalobi te jusque là, je peux encore parler. Oui, soki alingi alakisa biso ke Wera amoteya mabe, ngai na kolakisa mpe ke ye mpe mpe amoteya mabe. Merci beaucoup. Voilà. Pesa bamboto rapidement. To se respectane, hein, Margot. Pesa mboto, mboto po toshite. Nani aza malamu? Tosilisi émission, mama. Oyo bakangaki Tonga toni nzambe na ngai. Bakangaki héritier na régie. nini? Tosilisi. Ezalaki te ke bafanatique bamonake noko atambola bien te. Olivier, Papa osali age mabe. batiki na bango bakoma kubukolo, bakoma bango mopanza ya Nyonso kaka lobeso tozali makambo nyonso. Oh, tika babiloko Pesa wana. bambote, tosilisi. En tout cas, merci infiniment à tout le monde. Ya Papi Chula, je te salue à passant. Ya Papi Chula, et pourquoi pas napesa mbote pa ya ya Eric Congolo, stabilité financière, mon pote. Et pourquoi pas à, il s'appelle Lumière des KV. Je te salue à passant, Lumière des KV. Et Yananga Guy Basket, déjà, appelé ça Salam. Maître Dylan Amos le guerrier, je te salue à passant. Et Maître Tani Diaka aussi, malgré ma Kamboutou, mais la famille est sacrée. Maître Tani Diaka, je te salue à passant. Et pourquoi pas, n'a pas mbote pas ya. Donc voilà, hein, c'est un peu ça. Et président Lengos VIP Bambote na yo, Yangwana, et président Bilankolo, et ta personne Ngana Lukamaka. Président Bilankolo, je te salue à passant. Alex Ntima tombé d'ici à la Koya. Akoya Alex Ntima, je te salue aussi à passant. Liaven Ngeso, papa na Gracedi, David Mbadi. Moutna biso wana petit. Sheila Mvuluzi. Sheila Mvuluzi. Elala te. Très bien, elala te. Sheila Mvuluzi. Elala te. Biso Sheila mbote. Mvuluzi, topesa ba salam. Et pourquoi pas topesa pe mbote pa le millionnaire en culotte. Donc topesa ba salam Oscar Maritou dans le millionnaire culotte avec beaucoup de respect. Voilà, nango na batu abeta na biso match des fois. En tout cas, je suis vraiment reconnaissant plutôt Mila batu Mila champagne na moi. Il s'appelle donc le patron de l'air patron na peso ba salam ya ya moto ya Dieu donné imam ici ngwengwe. Ya Dieu donné imam ici ngwengwe sauvons le Congo. Et pourquoi pas ya Roger Niwa. Et pas ya na pesi pe mbote pa ya Jori Mbuku. Ya Jori Mbuku na pesi ya fils Kinkela ba salam. Et puis ya Pichu, ya Pichu Mbuku Jabir ba salam na bino. Mon numéro de téléphone, c'est plus 243 89 85 85 deux fois 351. Vous s'abonner massivement à Manzaka TV. Bato na tokolanda bango te, ba donc eza ba kisa sika courage. Et puis bazo na ngompa biso toza donc eloko alangoli to yebite. Moi to gérango ezate. Donc coûte importé, moi ko gérango ezate. Très bien. Alors tokolanda bango te, na mutasa makambo na ye. Ero ato bandi la wera 1 million d'émissions. Azaka wera. Yo ne muto mi boma de plus en plus. Très bien. Moni voilà. Alors Bab Kokisa, merci Vimbisanga, mesdames et messieurs, tokomi na suka. Il y a émission lelo, c'était réellement plaisir ya Lamino Odile Manzaka moi Nzambe et Niamey. Gardien Niger comme coach autrement dit madame Morote Bivor, c'est avec elle net micro sur la par rapport il y a ba dire il y a mama Rambo ba Michel Batika, Wenge musique maison mère. Merci na équipe mobimba ya DML TV original. Merci à monsieur Est-ce qu'il y a Debril. un parfum Zola? Il y a parfum Zola, je te salue à passant. Il y a pas Chopanda aussi, on te salue à passant. Très bien. Voilà. Merci beaucoup à Yapa Chopanda, merci à mon vieux Paul Moutou Nzambe, à la transporteur, et merci. Et puis, aussi Kobo, Nico Kaité, les formateurs formateur de boss, Voilà. na Luanda. Topesi. Yé Moutalbaka Obing Sabi, Soto Beta Moito. Merci beaucoup Nico Kai, les formateurs Les de boss formateurs de de boss. Luanda. Topesi Ombo, tenez, ce que vous allez, et puis Les merci. formateurs de l'air patron. Très bien. Les formateurs de l'air patron. Nico Kai. Nico Les Kai. formateurs de l'air patron. Toyoka pe Et nsango. puis guichet fermé. Guichet fermé. So obengi mpe osala bien. Te aobengisa biso nao na Lwanda mpona une semaine. Très bien. Nico Kai. Très bien. Oyanga ya motema. Nabetenge na wina na Les kataka formateurs. te. De l'air boss. Les formateurs de l'air boss. Voilà. Merci beaucoup Yannick Konkai. Merci déjà d'avance pour l'invitation. Les formateurs de l'Airbox. C'est comme une sous émission. TV Zangonga, retrouvez-nous demain avec un nouveau numéro sur votre chaîne DML TV Original Al. Dougeda. De Banza London TV avec Debrino Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous.